Bonjour Baï Moto, les grands combattants, les grands résistants. Dès que tu as vu combo ya ba combattants, tu sais à l'époque moi bonde ando benga ba combattants, yosa résistants puisque aux membres à Pareco. Et bonjour, au saluer Batunyoso. Bonjour double maître au babi émission les patriotes, ceux qui ont un message à libération en Boka. À tout moment faut on la busy pour nous émission des patriotes. On le dans les banda d'Afrique d'ici. Les qui obligé faut ceux qui n'a commis il faut aller dans l'émission des patriotes. Et on a une carte il y a maison des patriotes pour nous penser ça on a qui n'a pas. Merci Mingi, en tant que résistant. Première question Nabiso Ezali, en tant que résistant, résistant est belé, boy à partir des gens à poto na rassemblement banda osangana si yo lobani en tant que résistant pour na acte bazwa ki wana balingi sou bato rassemblement basangana te étant donné bazoya na babuzoba baza collaborer pe na régime en place kuna na kin. Merci beaucoup double maître Jérôme, mission des patriotes. Omoni bande ko faut ba comprendre ka à tout moment peuple aza ko lala aza ko lamuka azokoma maye balobi mutu tanga lala ka penser en Nzambe yaka soit disons bato be en groupe à rassemblement biso to be en groupe ya ba accompagnateur bato ko accompagner Kabila na pouvoir parce que tant babandaka réunion na bango wana ya ba accompagnateur na Belgique ba opposant nyoso bazalaki na 4 alors na landaka Rutu Bokecha lobaka ke pourquoi papa Ngwanda alingi kosangana na opposante oyo bazaki idée basala coupe ya accompagnateur ya pouvoir ya Kabila. Alors bakondana Ngwanda ni kosangana na opposant mususu te. Alors message Ngwanda boaka kosangana na bango yango ezali clair. Nalandaki ndeko nanga moko ya musicien masa na biso ya Lemba Bogis Mopema alandi ke ndenge nini ba parti mususu eza kosangana na poto balingi ba rassemblement te massa omoni tanga rassemblement bande kosangana na Belgique ba accompagnateur bato tu bataki matoi bayoka bango ide nini boye nango mpona kobundisa pouvoir ya Kabila bapesaki bango chance na diaspora oyo bandimaki bango na Belgique bapesaki bango chance na Congo. Alors omoni toza ba miketi Bogis toza ba mikete kozaki kolela non toza ba mikete to déjà mikolo toyebi ndenge mama mboka na biso tambola mboka zo tambola na occupation mboka tambola na occupation bakenda na négociation te soit disons batu ya rassemblement basalaki réunion na bango po babulisa Kabila le 19 décembre akoleka te bandeko nanga basali ba réunion na bapoto par-ci par-là bakomi na Kinshasa le 19 décembre bapesi Kabila mandat ya une année bandeko bapesi Kabila mandat ya une année na une année ya Kabila bango bapesi mandat combien de fausses communes salami na Kasai combien de fausses communes salami na Lubumbashi et salami na Équateur et salami na capitale ya Kinshasa nani apesi Kabila mandat wana ezali bato ya rassemblement na bato ya Seniko bavantiro basalaki ndeko nanga siko bato wana bakoya na poto po bayebisa biso diaspora nini pour makambo ba prometaki biso ke faut basala basali te bango basali bato ya rassemblement basali groupe na bango pona ko empêcher idée ya peuple soki alingi a contexte contre Kabila bango ba idée na bango ko pona ko empêcher to moni ndeko na biso Frank Dion azalaki moko ya kata rassemblement Frank Dion a tellement baki le 18 décembre tozaki na ba corps biso tout Kabila ko décater. Mais tout le monde va rassemblement, va faire que Dieu va sacrifier. Est-ce que bino va soutenir va rassemblement? Est-ce que vous tout na bango te faire que Dieu va si bien na prison makamunini? Il faut tout na bango. Parce que ba meeting ni bango ba koyela biso ba combattant na poto o ba yela ka biso te ke tozo sanga na poto bunisa Kabila, Moïse Katumbi sponsor à côté Minduki poto que ne ko attaquer Kabila. Il fallait pas expliquer mais non. Sponsor wa Minduki ya Moïse wa bimaka ko somba na kati ya rassemblement eza wapi Minduki yango ya Moïse atia pona bunisa Kabila. Ceux qui vont baïba ça ba rassemblement batika na Kinshasa kuna. Comprendre? Batika na Kinshasa ba sensibiliser batu. C'est ça, ba sensibiliser batu pour na Kabila longwa. Toza na meeting moka sikate oyo bango ba oyo pesa biso libanda ke toza na posa Kabila longwa. Ba sala na Kinshasa. Ba sala na Kinshasa yango moni tobi ke tozali na posa les sous kozana na collaboration te na mi espace moko te ya meeting à rassemblement libanda. Awa biso na Cape Town.
bato ya renseignement ta moko akokotia lokolo na ye awa te alobaki aye meeting moko par-ci par-là soki balingi baaventure oyo bazosala na bareunion na bango ya bamafia bareunion na bango ya miyibi balukaka bakende kosala yango kuna na kati ya Belgique esika basalaka baaventure na bakombata occupation yango wana ngai na répondre ndeko bolongola parce que basacrifice Frank Diongo aza na prison ti lelo babetaka lisolo na ye te bango basaka mpona kowelaka bapouvoir ngai nalingi naza premier ministre ngai bato nyonso bazalaki na rassemblement bango nyonso lelo baza tutatuka Kabila parceke nani akoya mpo aconvaincre biso lisusu ke biso bato ya renseignement tosangana mpo tobongisa Kabila eza baaventure eza baaventure est ce que boza choke moto batia président rassemblement soit disons Moïse Katumbi akolongola Kabila Moïse na Kabila est égal à 1 pas de distraction bandeko pas de distraction so bolingi bato ya rassemblement bino bakomata omoni bosanganaka na Belgique bozwa bosala bareunion na bino kuna esika bosangana kuna bosala baaventure na bapays mosusu motu tazali libre ya kotelema na makambo ya Congo parce que toza baamike te tomodelekaki le 18 décembre mpona rassemblement bango nde babengaki Kabila président protocolaire bango nde babengaki Kabila topesi ye une année eza biso te na moment wana peuple akufaki peuple azosouffrir bato ya renseignement nyonso bango bawelaka kaka primati merci beaucoup mpona makambo ya renseignement oyo nalingi naloba yango da toboswana bolongola na mitu na bino tozali na mouvement moko bapoliticien congolais basangala komona yango renseignement wana ezali mouvement ya baaccompagnateur oyo basaka baaccompagne Kabila mouvement ya bamandia politicien oyo bazosala mpona kolingaka kotalaka baposhi na bango kosuma bandako mpona bavi na bango na bana na bango basakrifaka bapeple kasayen basakrifie bapeple mujimai basakrifie peple équatorien tous les provinces ya Congo bango bazali kosakrifie bango soki bamoni ke bazali makasi renseignement babanda tout ya baprovince nyonso ya Congo mpona kosensibilize bato Kabila te tolingi bango libanda ya mboka te parce que biso tozali na etat ya Congo na biso tozobuli. Merci. Merci binomo boyoki wana aza grand résistant Bayi Moto donc ndenge eza naza orapele aza ancien militaire ya deuxième république donc osala blague te donc na Cape Town naza parmi belema oyo ya makasi ye to permettre aleka na bamédia puisque ya bomba na raté même na baopération donc soko osalige akobwila yo na niveau moya osakana te donc aza na basport ya trop à part formation militaire donc Bayi Moto talalaka donc ekwe moto ekwe ebende donc blague kutu te. Alors, Bayi Moto, deuxième question ezali toujours tendre faire le 19 décembre au moins que Mikole Kendara Mbango Mikole Leka Kindengo Tako Lobana président protocolaire ba rassemblement toujours et ça la aventure ba kenda na Genval sa président protocolaire et par après ba opesa une année ngo kala mingi te leo toza na septembre to ko kasko to tendre faire le 19 décembre sko lobanini poana est-ce que Kanambe a continué toujours ou bien rassemblement bazo kende sou ba pesa e pouvoir puisque so landi Chilombo lobai que non transition sans Kanambe alors na yebite soki okolo yebisa bato nyonso ba Holanda baloba nini. Merci beaucoup double maître monsieur le patriote en tout cas bola nanga pena na bokebi nyonso oyo ezali point babenga yango ezali fondation ezande oyo na makambo oyo tozolobela sikoyo bandeko ntango mesonero Ngwanda président par père de résistance alobaki ke Congo tozobunda nyoka ya mitu 5 nyoka ya mitu 4 bato bakomprenaki te lisese nini alobaki alors pour comprendre lisese wana esengaki ke mpo kozalaka motu kotaka na se ya mai mpo comprendre lisese ya président nero Ngwanda ça veut dire quoi lelo tozomona Kabila aza na kati ya mboka na biso na système soki otali système ya Kabila eza ye te système ya Kabila ezali bato nyonso oyo bazali na kati ya bamindele nyonso bainstitution nyonso eza na kati ya mboka na biso bango nde batie Kabila wana moye tobouge Kabila eza te parce que bomonaka le 19 décembre des ambassadeurs nyonso bayaki na Congo mpona koneutralize population abima te le 19 décembre bandeko na ngai oyo ezali ide ya moko ya oyo tozwaki pembeni ya Honoré Ngwanda ntango alobaki tozobunda na système. Ça veut dire quoi? Système, bakwesa yango nde bato baokanisa te ke nakofanda kaka na ndako mpe na marché nde balobaki le 19 décembre oyo peuple congolais asala marche pacifique te eza Kabila kolonga na marche pacifique te. Ça veut dire quoi?
bandeko toyebi biso nyonso bato bazopesa Kabila minduki aboma peuple congolais ezali mindele biso tovandaka na Afrique du Sud. Ça veut dire quoi? Biso nyonso na bino boye toyebi histoire eleka na kati ya Centrafrica. Afrique du Sud bazalaki na occupation mindele. Mais mukolo peuple sud-africain atelemaki abandi ko bombarder ba shop ya ba mindele, ba ambassade ya ba mindele, ba komaki na guerre civile na ba mindele tina ba supermarché. Tomonaki mindela yaki koluka négociation pour aluka négocier na peuple sud-africain pour aluka peace oyo ekoma lelo na mboka oyo. Bandeko bo comprendre. À l'époque, tant que sous l'indépendance, mukolo mumba pesaka ordre to attaquer mindele, mindele alukaka négociation, yango ayaka na mobutu poto luka négociation. Ndenga tozali lelo awa, photo yeba yango. Tozali na combien de hommes politiques bazana ba prison bakanga. Bakobimbaka jamais na négociation moko na mboka. Bandeko, tozali na ambassade ya Belgique. Tozali na ambassade ya France, ya Canada, États-Unis, Burundi, Uganda, Zambia. Oyo batu nyonso oyo bazosangana baza na kati occupation ya mboka na biso bandeko. Ceux qui vont se souvenir les jours où totakaki ba institution ya MONUSCO na kati ya mboka na biso bomoni solution tozwaki. Soki biso peuple congolais tokotelema po to attaquer ba business ya mindele na mboka na biso bolanda ngai tokoresi Kabila. Soki totelemi to attaquer tous les business, tous les ambassadeurs oyo eza na mboka na biso tolobi ke ndenge biso tokoma na point oyo Kabila tokokipe yo te tozokipe siko mundele po mundele nazali père spirituel ya yo o azovani so na mboka na biso bandeko toza solution pour ceux qui vont remarquer tango bemba telemaki na minduki attaquer Kabila mindele nde bayaki connaissance bemba. Quand Tshisekedi bimaki le 19 aloba mindele nde bayaki tina office ya Tshisekedi pona oyebiseka kubimisa peuple te pona nini mundele azobangaka soki population a telemi attaquer bango kopeke beba. Alors lokola mundele asa ko étouffer biso poto telemela Kabila alongwa te. Alors biso poto attaquer siko mundele soki biso ko attaquer mundele bande ko nanga na so yebisa likambo soki ata kati ambassade ekwei na moto le 19 décembre oyo na mandat oyo mundele apesa Kabila na bata Sénégal na bata rassemblement boye ndimelanga ke toza solution ya libération ya mboka na biso. Il suffit que to toucher ba ambassade wana to toucher ba bata MONUSCO to zikisa yango moto to créer guerre civile contre les blancs na mboka na biso na marché central beaucoup tena mundele bobeti na bichi ngobile bokutela mundele bobeti na Kingason bokutela mundele botumbi tokei wa tokutela mundele totumbi esika nyonso obiso peuple congolais le 18 décembre tokutana mundele na njela totumbi tokei na grand hôtel ezali ya biso bobanga te ko tchaba bombe grand hôtel esika sika bango mindele bakobatamaka tokei na bainveste esika mindele babatelaka tosabote yango ça va bien na biso ya Congo esika nyonso mundele avandi na mboka na biso na hotel ya Lix soki totia yango maboko na décembre oyo totia yango ba moto eziki bondimela ngai mundele akokaka violence te yango bozomona ke soki musicien ya beta libanda soki totelemi na mouvement de pression mundele omona kaka ke non tonile concert oyo abangi pona konile concert abangi pona trouble ke tokobebisa ba matériel ya business na bango to mundele na business na te ba toucher. Alors biso poto toucher mindele poto za solution toza na solution surtout kosala te na momo peuple congolais tolamuka et puis ya mibale boza lever na ba homme politique nyonso bazoyela biso ba meeting na Congo il faut toza lever opposition moko te ayela biso koyebisa biso ke bozela moto de nangana loba te quel que soit votre rassemblement, quel que soit votre MLC, quel que soit parti politique nyonso za na Congo mutu moko tazali na droit kopesa peuple congolais mot d'ordre azela yo pa bima na mandat ya Kabila obino bopesaki parce que Kabila za na pouvoir obino bopesa jusqu'à présent aucun opposant ozo parler Kabila akende ozokimi koluka ba négociation. Imagine-toi Félix Assolobake tokene na transition sans Kabila. Félix oza malade. Na moni ndiye liwa oyo bomaki papa no Tshisekedi ndezo komi ko salo ba retour.
yolo ba ki na transition sakakila Kabila ko bana ministre affaires étrangères ko bana tina armée ko bana tina ba na ba institution nyonso ya Congo Kabila mutatie batu na ye yo solo ba ke bokene na transition sa Kabila ekosema ya ba ko kutu ba sinaki ya 4+1 na Bemba bomona kinenga telemina ki ya ko wana ti ko yo bongo yo telemina lobike tokene na transition sa Kabila ba vanti wana sitoye biango peuple congolais tous à charge na biso ya mboka biso moko kaka ne président Ngwanda Lubaka tous à éveiller to fungola misu to telemela système wana système ya Kabila to kokwesa ngo soki to toucher mindele soki to toucher mindele to kokwesa système ya Kabila te il faut to toucher mindele pour to kokwesa système ya Kabila il faut to toucher mindele na Congo toke na bango guerre civile to tumba ba bien na bango o tumba ba business na bango parce que tout ça na posa tout ça la marché to komi la posa ya fighter to fighter mindele na mboka na biso soki mindele ba ko fighter biso na mboka na bango tout ça soki mindele ba ko refouler biso ba congolais to accepter mais na mboka na biso Congo to fighter mindele to koza solution et puis ndenge to ça wana to commencer ko fighter ba opposant tous les opposants ont la meeting ya lokuta to banda ko beta bango bande ko bino bo comprendre te baka mezo le kana ko mutoka na ti mona seme bo comprendre imagine to mandat Kabila o bango ba pesa kié et comment que na suka il faut Kabila ba créer babiloko moko pona ko intimider peuple abimate les jours oyo à côté les mélaillés yango bomolaki mwana seme akomi ko créer ba game na ye aza ko bonisa batu bakufaka po batu bakoma d'esprit soki moko baloba ke mandat Kabila esili bakoboma biso bomoni ye Félix abiki awuti poto azoya avant aza meeting moko sans autorisation bandeko eza déjà kotia makanisi ya mabe liboso ya peuple congolais ke abanga yango moni opposition bakomi ko créer babiloko moko tokoloba ba Kabila bimisi ba char c'est ça le rôle ya renseignement na bango nyonso bazo sala bazo créer ba seta pona kolinga ko intimider peuple avant alors peuple congolais bokota na ba game na bango wana te biso to focus to fight mundele to komi na procédure ya ko fight mundele ndenge sud-africain abundisaka mundele sud-africain abundisa lisusu ba politicien na bango te mouvement tokaka initié oyo soki salama lelo eza mouvement oyo telemaki mpona obundisa mundele okola biso ba résistance to telemi tolobi to kofaita mundele to faita mundele na mboka na biso yo muto za na poto za na sare tindela ndeko na yo tina mbongo panza mbongo na kate Kinshasa po baza na énergie parce que les jours wana tokombana kotumba na ba extension nyonso ya essence oyo eza na ville ya Kinshasa soki totumi ba extension ya essence oyo eza na mboka na biso d'abord ko pénaliser bango basa na mwa ba essence basa na mwa ba transport mpona kolinga kobunda na biso oyo na ngana loba na place wana vraiment yango wana na beti sete peuple congolais to faita mundele na mboka na biso to retrouver solution yango président Ngwanda lobaki tozobunda ba nyoka ya mitu misato ça veut dire so pourquoi ici Kabila mususu oya mais lelo soki to kwesi mundele na mboka na biso mundele akoyela biso a négocier mais soki biso zokende ko luka mundele poto négocier tozo sala ba faible yango mundele aso souffrir biso c'est ça on a ngana loba yango wana. Merci, je crois que vraiment baï moto na yebite même derrière caméra naza derrière caméra mais naza touché à maloba utoloba et ça maman na stratégie na niveau mombo ya osaranate ole to kendaka midi à 14h puisque ba mindele bazo continuera toujours ko sala game ce qui fait que pour ba stopper game wana ezo senga ke biso ole to attaquer bateau baza ko se servir pour ba nyokola ba congolais mais biso to attaquer bateau batindaka bateau wana basala en tout cas très bien vraiment et oza au lobby
makambo stratégie do benga même stratégie mobo ya makasi mais na mambo lobi ke diaspora to tindela ya sous question o lobi ke to tindela bandeko na biso ba mbongo kuna to sala yango mais to ça déjà na caisse mobo to contribuer ba période d'impérium mbongo wana ya impérium misala musala te à partir ya wana bandeko o ba geraka IDPS ba ki ko websa biso so mbongo ngo ezalaka combien to lobela on pe na Mike Mutombo et na ete so robeta PCT à partir ya wana ndeto epesa biso ningisa mususu ya kobanda kosala ba contribution pour tout renforcer bato ba na pays pour basa la soulèvement populaire et pour ba attaquer mindele ndengo pesi stratégie ya. Merci beaucoup. Tout ça on a question biso diaspora après départ ya Kabila il faut to ça la plainte moko contre IDPS parce que IDPS a soka biso mbongo ya impériaux na kata mbongo ya impériaux mwana ba sacrifice dio mindonga la dio mindonga na za na prison pour na ko souffrir pour na makambo ya impérium oyo bakosaka biso lelo mutu oyo asalaka Jean Colette mbongo impérium azana poto azana poto azana Kinshasa jeune wana azoduma na ye azana gouvernement ya Kabila il faut to sala bango plainte lelo ko to beta sete ya kolinga ko renforcer bandeko na biso omoni révolution e bandaka na ba université il faut to ebengelo kwa ndenge tozali ya mutu nyonso azali na réseau ya ba leader ya ba étudiant bambongo tosolo bezali bambongo ya ba stratégie munition pona kwa against minele parce que papa ngwanda alobaki jamais boko bimisa bana sans munition alobaki te ke bapesa bana minduki babunda te il faut bimisa bana avec munition ezali mbongo oyo biso fo tosoutenir ba université nyonso ya mboka na biso pona kosomba pétrole pona kosomba essence pona kosala ba arme chimique pona ko gangsi mindele yango tolobi ke totindela bango mbongo batia na ba poche balia te totindela bango ba munition oyebi kozalaka na leader moko betinye baza 4-5 na iniki na islamu chetu par-ci par-là zwa bozina yo kabola tinda kolakisaka te ke ngala vandaka na poto naza na mutuka bien nalataka sapata bien na ndaka bien non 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 zwa mbongo na yo oyo ozali nango renforcer baétudiant pesa bango bambongo motiver bango basoma ba arme blanche mpona koattaquer Kabila parce que Kabila pesa mbongo na ye pour ba gangs ba population biso faut totia bambongo na biso parce que Kabila ça somba tous les batambongo nyonso na mboka la biso alors biso faut soutenir na ba masina ba njili ba guerrier bazali mais bazali na bambongo te ba ko sala ba action biso diaspora to sikoyo bozwi na biso diaspora komona ke na kiti mpona kosala baopération kiti osala baopération amoni ke akiti mpona baopération te zwa bozwi na yo tobanda na temps oyo ya kosoutenir baétudiant population congolais mpo bazala na baarme blanche basoma bamachete na bango mpona kokata bamitu ya mindele na mboka na biso ndenge bakati bandeko na biso na Kasai poto tina bambongo kobana ya banjili njili kobana ya bamasina bakingasani bamatete balemba tokomi na posa oyo esalamaka to tokangaka basoda ya maboko ifo tosala yango kokanga mindele na maboko batotina mbongo basoma bamachete basoma bamilangi basoma bapetrole mpona kosimba mitu ya mindele oyo bavandisa Kabila na mboka na biso c'est ça na obi na sens wana. Merci wana eza bayi moto bobo sanate aza mapinga donc apesi stratégie mo boye vraiment ya makasi ndeka baloba na français que un peuple en état de révolution est invincible donc peuple sera dans la révolution en tout cas mutu mo taki ko stopper même ata mindele même quel que soit force bo tsana ba okokate mais bayi moto sali moi mikolo tokutana te yo moyebi jeune mwana soki troisième question jeune mwana so Daniel Safo a manka vie makasi d'abord yo landa vidéo na malheureusement na benga ko époque wana ozalaka busy tala to busy makasi yango lelo tozwi chance ko ya kozwa yo na bilili siko koyebisa jeune mwana nini so Daniel Safo soi-disant journaliste. Daniel Safi masa na yebi tozalaka na bango bakolite église Saint-Pierre catholique ayebi ona oloba azalaki mwasi ya babe Saint-Pédé d'abord mutune ezali na bien te so bato bayebi te biso toyebi ye asepeli mpona lani baintervention ya bamasa na biso ebele bakomi na Kinshasa mpe bayebi ye église catholique masa wana azalaka nanu bagene oyo basango babebisa bango kala à l'époque donc mutu na ye eza bien te. Pour commencer lobi ke oluka dombo beto dombo nanga préféré oluka no bayi moto na Afrique d'ici parce que Afrique d'ici na Congo eza 0 mètre. C'est ça
na musika te yo yakana yo yakana na kata Cape Town mada city bo kiti na Johannesburg abia obeta tego donc yo soki obeti ngai sima na compagnie ko réussi ko beto dombo parce que lokola ngai okoka te ça veut dire okoka dombo te je comprends nango donc okoka te masa mobita na otala on a cravate olati sina na triangle daka jijim comprends sina triangle daka jijim na bito ndoni longo kufa mais ezaka chance parce que ozo sala pe mission ngo batami na ndako moko soko sala ke mission na balabala peut-être l'insu na France na ngo bimate koya à côté na caméra te pour le n'importe quoi poser le mbonga Moïse Katumbi ozo kipa olo ba ki aussi ça paraît quoi il faut voyer ba yango à part que zali mouvement de résistance à part que ça parti politique à part que zali mouvement de pression et à part que zali na idéologie oyo initié abunda na contre Mindele donc à part que vous bundisa Mindele na Kabila vous comprenez yango miko to benga VH vie mal à l'aise partout so zala so tchaka bango mal à l'aise de to benga souvent to benga vie mal à l'aise parce que partout aux ala ils ont dérangé via Mindele partout aux ala ils ont dérangé via Baturo parce que nous luka pouvoir na kati ya Congo on se comprend yo lo baké yo opé sa mode qui apparaît ko et résister na poto massa si yo yebi combat OK pas Moïse obimina basango to lembi okomi mwasa Moïse Katumbi le lot tamboli na poto obi ke boye ko luka pouvoir quelle négociation ko sala pour libérer mboka est-ce que tant VH à son tanga à l'époque yo na yebi te so zaki wapi ponga na yebi yo ovona na malopango ba déjà ko finga te na yebi ovona na kinga ba isam kote dinda banda ko ne tenga ma pa lo kinga ba komi bien to yebi o sa jeune o so souffrir à l'église catholique on na papa bien te massa le yo telemelo ba ke yo tanga yo zabo non massa na tango VH o tanga tango VH a so diriger mboka wana yo kutute yo à l'époque to yebi yo na église catholique oza mwasi ya basango ngai ne na oyebi so na yebi yo na église catholique église Saint-Pierre ozalaki mwasi ya basango c'est pédé mutu ese beba yo nsima bamanger ya mindele lokola Moïse azwaka triki ya bato akomisaka bango basi na ye po aetizaka bamanger na ye yango yo telemi olobi ke yo sisa pareko apareke de mouvement de résistance apareke oza eza babenga yango voix d'esprit elobaka besprit eye na mitoa bato ezosala action après que ça n'est pas aucun sangote que parti politique te après que ça message mboko so occupé après quoi belé mboko ça problème après que betan ngwanda lobaka ke basali ba réunion na ba jeva par-ci par-là pour nous soutenir Félix ça la première ministre boyaki mais gloire à Dieu na landi bataba IDPS bango moko ba comment reconnaître ba vérité na bazo bimisa comprends ba comment reconnaître ba vérité na bazo bimisa ça malamu siko boloba ni makambo to banda boloba zokosa masa tala simasonga moto po yeba yango lelo te lobi te muko ngai na kokanga yo na coin moko ataka bila ke il faut ba caméra to betana na yo pona yeba ke soko beti ngasi moko beta dombo soko beti ngobeti général Popotame nena promettre na mweni na bisio tango la tika va de sina tango daka jiji ya lukaza maestro beta odombo te guruma yango na biso ngai yo bite guma ngai biso nena mona ki na cravate de sina tango daka jiji na oki déjà mawa sina bomio na cravate mais na ozoyo to kutana o comprendre to kutana message na biso kaka to kutana ngwanda oyo fingi biso zali ba vote origine ya ngwanda biso zali ba vote origine ya ngwanda tokokutana un jour tokotunda yo makambo baji mpona ngana loba mpona oyo yango merci monsieur eza mpe nde na ota oloba tokutana mwa kala eza mpe na video moko boye komanda eso asala alobi ke bato baza kosala bameeting bino bato ya pareko boyosala bameeting par-ci par-là mpo bokanela boketu alors nayebi te so okorépondre ni précisement alobai même na Cape Town awa apareko leki na ye abenga ye ke bazokanela boketu basalaki réunion moko boye na Cape Town awa parceke oyo olobi ne apart oyo ya Paris bon moi na regrette loka liboso parce que leki eso wana aza na mandia na Cape Town
na bika olandanga parce na kutana petit frère ne biso za ba superviser ba misala na kata mboko to kutana petit frère ne tsazo luka ba misala ya ba boîte et so moni biso VH tokoki kozala bizi na boketu te parce que eza mawa koloba ke appareil kwa vanda azo raisonner abeta boketu po tozwa nini epe elobi ke soki boketu basimbi ye yo okodili na bato appareil ekoti suka eloko ya boso na ye biso babetaki na boketu na bato ya IDPS na Belgique tomonaka esika moko bundaki te tomonaka ata likofu moko betaki te ça veut dire quoi biso tozali bizi apareko tolobaki tozobunda na mindele na kati ya capitale ya Kinshasa toza na poso so bando boma ba mindele na capitale ya Kinshasa wana eza message ya biso ya apareko tokozala bisi mpona boketu te toza na ta boketu te parce que toyebi ke mbongo ese esili bamission nyonso oyo Moïse apesaki bino mpo bosala na kati ya Europe boeshue bobetisa concert ya héritier ya fere tala bato nyonso basalaki wana barex bababi balukula bato nyonso wana les amis de Moïse mais ezaka soni mpo yo na boketu boyoka soni mpo bokee Congo bino nyonso ezalaki likita fo bobeta misike boparalyse parti ya force ya combat mais lokola esimbi te yango yo ocreye lisusu ke bavandi gande babeta boketu biso ozala ta babeta boketu te biso oza nde misi tobeta ne mindele biso appareil ko tolobi tozo se charge na mindele na Kinshasa mpo tosilana parce bamindele nde baza kookipa boketu azali mutu oyo tozobenga bino na boketu bozali baacompagnateur ya Kabila na rassemblement to toza na ntina na bino te boza boke okomprendre eso soki ozangi jenda eloko na osenga yo soki ozalaka klina soki ozalaka maçon soki otikaka mosala kipede te na osenga okontinue donc bosana na makanisi no ke biso batapareko tolobi te tomenase boketu toza na tana te ya yambo aosala carrière na ye aosala vie na ye babi oyo nyonso eza likambo aregrete te parce que grand prêtre Jésus Christ ntango azolinga alibere mokili azalaka mpe na batraître eza histoire ya mokili eza eloko ya sika te na mitu na biso na libération mpe ya mboka na diaspora toza na biso mpe na batraître bababi balukula barekazadi baboketu baodomba bakomene nani odompambu général baodompambu baokomene nani baeso toyebi kriki na bino nyonso bamalhonnête bato oyo bolemi misala bozali bayudas iscariote bino mo boyebi mosala ki Judas Iscariote oyo bino bozosala mpona koteka Kongo donc biso toza na ntina na bino te bino nde bana na bino nde bakotelemela bino papa nini bosalaka mpona Kongo papa mpona bino bondimaki baokompagne baétranger na mboka wana lelo biso bana na bino tosisi baclub okete bando osepela mwana nga sisi classe mosali mwana osala na poto azala charpentier azala bansa azala klina azala moto asala de coiffure po toloba vérité misala oyo mundele azopesa biso yango wana na poto lelo so mundele yango apesa mosu ozala manager fo comme apede alors yo ozosoutenir occupation baétranger na mboka na yo mpo lelo mwana na yo akoma maçon oyeba nini yo ozosala bana bino nde bagangs biso towala na ntan na bino te biso toza koya gangs mindele na mboka na biso oyo bazopesaka bino minduki c'est ça oyo biso apareko tolobi yango wana mpo topesaki bino chance bobimisa bato bokoki te bopesa mpe biso stage chance tosala mpe mosala na biso topesi dati te biso apareko topesi dati te bopesa biso chance totelemela Kabila tobunda na système na biso tozolinga tobundela Kabila système na biso ezali tokoya gangs mindele tokipe ete mais tokoatake bato bapesaki mindoki yango toza bizi te tolobake eza fasi lelo songa na ye batapareko boye tobeti boketu tobuki loboko olebi aleki awive ngwanda alimbisanga nde na mankaki yo omwetika tosala eloko te po afingaki Tshisekedi d'envie ye moko ayaki papa Tshisekedi limbisanga ndenge ye moko mpe akotala nsima azongi moto avive ngwanda limbisanga na oyo nyonso nafingaki boko soko moto abongo na ndeni eza nature na ye afingaka abalukaka pendant 15 ans de combat 32 ans de combat afinga Moïse Rwandais
pitata patata yemora zonga o Moïse Katumbi président du Congo dans la tinga ça na encore biso par école tous un mouvement de résistance tous un mouvement to corrompre batute tous ali mouvement oyo babenga ngo la voix d'esprit oyo via loba kaka bespèce au sala amoni ke pa na biso mbongo ezate vous comprenez après quoi ça va tout n'est pas malo ba ke pas ça na baté à part que ali voix d'esprit mutalobi likambu ya solo et na besprit abatu et réagir. Il y a un moment où le IDPS se prendrait parce que voix d'esprit apparaît quoi et continue à batailler IDPS à Kabouani. Va comprendre le message. Bien, chacun ici fait sa message. Après ce message, il y a Chilombo. Va comprendre que Chilombo, abandé ko sabisa, il y a son canet primati à 17 biso. Moi il va Kabouani. Le ba comment misa ba vérité. C'est ça le problème bien voir. On a gagné bisa et ça tala vie na yo mais bana na yo bakotelemela yo po ndimaki Moïse accompagnateur yo ndimaki barwandais yo ndimaki rassemblement yo ndimaki koteka mboka bana na yo bakotelemela yo appareil côté bisoté tobeto te oketaki na France babetaki oaki na France babetaki te okende bino ne bozona espoir obetisa ba combattant pour faire la vie au bébé, c'est qui va bien ensemble. Bobo livrer ba bomaye. Déjà on a bino. Ça veut dire bino ne bo raisonner que ba bien ensemble. Bo raisonner que comme colonel Dombo, bo lingi ne bo beti ça y est. Ya on ne bo ici langage. C'est ça ngalo ba yango. Merci. Ne de soro saluer quelques batuto kata. Bon, on a rigolo bakara que merci beaucoup émission les patriotes. Parce que bien on la voix d'esprit, la voix d'esprit. Les autres ont toujours dans le temps avec les combattants Mike. Les combattants sont Mike qui combattant les patriotes. Pour confondre les Mike Moussou Té. Mike qui combattant les patriotes. Mike qui Mike Mouto Té. Voilà, avant la chose, il faut bien que la voix de Papa Ngwana. Il faut bien honorer Ngwana. Donc, si on touche Mike Mouto. Na saluer les combattants sur la photo. Na sengi pe mingi susu pardon mingi na senga à tout moment na mama konga na ndenge to beba na kana etanga temela ka message oyo ya makambo ya IDPS ataka muteli bosanzo ka vision to beba na kana to finga na kana ye po biso pe to yeba raté yo na sengi ya limbisanga parce que accompagnanga ke makambo le combien yesa mona ngo avant alors on a fait simbote na colonel Dejo venango Dombo toza avec Fox après si batu nyonso mbote na sepeli pe lokola ndeko na biso oyo ya parti ya mouvement de pression commandant komela nani wandimi ko sangana na pareko la parti na bosani komona ye batu oyo ya Kakuji na merci beaucoup na papa Kaku lokola comprendre message que qui honore Rwanda qui résistance on dit que vous en alliance pour frapper mission tous en envoyer pour quatre mito mindele pour balongwa la CPD na idée na yo tous ensemble biso nyonso ingeta yanga dadi ba imoto résistance à quel temps tous toujours together merci beaucoup ingeta